Ouais, ben de Koboli Misangai, parce que chaque fois na salaka émission na salaka mingi na ba minanga Facebook, heureusement que otetraki mafumbe mto a rappelaki ngai ke nazaka mingi na ke na ba ami ya Facebook. Je pense que otete la fumbe na moi ke mafumbe tianga na temps, je ne sais pas ce qui mais na tiango na public na longola ngona na ba ami ya Facebook. Ah, merci mingi tellement tu es un directeur de technique mokozi na biso en tout cas o tetela ke mafumbe ngande na wekodi mena dimi buko fias loto che bandeko tozoyebisa bino ke situation ya mboka na biso tozana na distraction makasi ces derniers temps balobi soki ofandi na moto ebele okoyeba solo ya monoko na ye. Bato tobundi na bango ebele ba système na bango totimbele yango trop te dernier temps soki bomoni ba distraction comme ebele na mbo na Kinshasa soit disant ba arrestation ba je ne sais pas ba enlèvement ba nini en tout cas ils ont lakisa déjà mboka wana ezokende bien te bande mboka wana ezokende bien te ya premier sujet on a ngena lobela awan o il faut na total ango bien. Docteur Oyomuyembe na Chilombo kolabo oyo avantire ya Chilombo bazwaki deja mbongo na OMS surtout na epai ya Bill Gates mpona makambo ya bavaccin mais eloko wana namoni tozolobela yango lisusu te eloko ya bavaccin ezolobama lisusu te bandeko na biso ezolobama te entretemps toza komona ka arrivé ya baexpert chinois na place o malade eza te mais tomoni ba expert ba ye peuple ezairois oyo eza important mpona biso eza ba richesse na biso te oyo eza important eza peuple wana aza na bonne santé mabele na biso eza na mobimba mais depuis balobelaki biso makambo oyo ke bakovaccine bato na mboka wana epta kovaccine bato wana eza ba enje ya munene makasi eza mbongo ebele gouvernement wana surtout particulièrement Chilombo azwi mbongo na docteur Muyembe wana mais botala mikolo oyo na periode oyo bango bazolinga kobanda ba vaccin parce que la fois passée nalobelaki makambo ya vaccin bato bakanisaki bon balobi ke non ba preuve eza te banini mais je pense que prince epenge ye pe alobelaki yango ye pe alobelaki babengaki ye bayebisi bazovaccine bato awa namonaki papa moko akomele ngai na message na WhatsApp ayebisi ngai ke komanda ya eso makambo olobaki ya bavaccin eza ya solo na camp badiadingi kote ya badiadingi kuna kote ya cité verte bamoni ba gene mosusu bazwa na basaki ya loso bao vaccine kuna bandeko bato sekon bazosala ba vaccin moko ya kobombana bazosala ba vaccin moko ya kobombana oyo nalobaki la fois passé se ezaki na Kimbase Bokechu wa yambo docteur en droit comme d'habitude o sala tika nasanga pe nabenga Bokechu abengi na bato bazalaki na oyo efalaki abenga sekanse balobi wi en tout cas eloko wana esalemi kote wana bapesi na place esalemaki entre soki station moko ya essence kote ya Kimbase ke banini mais nga nayeli awa mpona koloba surtout distraction oyo ekoti mikolo oyo na Kinshasa ya baenlèvement tozomona baenlèvement tozomona ba na parlement ba makambo ma Marc Kabundi peuple ezairois makambo ya vaccin oyo ba distraction oyo vaccin eriske esalema parce que bato ebele tokomi concentré na biloko baenlève mwana ya Kabila o balingi ba destituer Marc Kabundi o et pourtant makambo eza important lokola bitumba nani occupation oyo ya Zambie bazolobela ngo meme na média te na chaîne nationale baolobela ngo te bandeko na chaîne nationale baolobela makambo ya occupation pour le mal l'est nini katanga kotwana ça ne va pas baolobela ngo te nauti kotanga lelo basalaki conseil des ministres ça veut dire ça devient sérieux ya présence ya bazambie na mboka na biso e nazoyebisa bino ke ekolongwa problème ya bazambie bokoyoka mouvement moko boye bandi po biso tona baprofeti eza na mouvement ya bazambien o armée zambienne et traversé mais bokoyoka sango un jour qu'on fait avec les oreilles les fourmis avec les oreilles un jour bokoyoka ba mouvement wana ke non eza bazambien te
mais biso ekosala biso esengo soki eza bana mboka mais soki eza bazambien eza mama mingi po ba moneli biso tout mutu tout oyo alingi kosala bêtise azokota na mboka na biso mais bato baza na Kinshasa basalaka rien baza pe okourant ke na est na Katanga kuna ça ne va pas na est ya mboka ça ne va pas à la grande surprise tout comme on a ba expert moko ba ye na Kinshasa ya ba chinois neuf mais ba de ba expert wana ba ye kosala nini ba ye kosala nini ba expert chinois bango moko na na epa na bango kuna malade wana esili nano bien te awa pe malade mosusu ebimiso Kawasaki kosoki Kawasaki soki nini bandeko awa na Europe malade wana esili te mais tomoni ba expert chinois ba ye kuna kosala nini na mboka wana malade eza te maladi wana eza te na mboka wana peuple zairwa tozoyebisa kino bato bazo prepare biso ya minene bao prepare le biso ya minene makamu oya ba vaccin oyo ba expert wana ba ye peuple zairwa to mobiliser bandeko na biso bazwa vaccin te soki ba G5 soki ba nini wana 5G soki 5G to sala attention bandeko parce que bandeko na biso ba risque bazwa vacciner lobby toko koma la ba problème lokola ba japonais ba musu ba bota makala ba malformation ba nini na mboka na biso wana koyoka ba boko bando benga na milimo ya oya sterilité bato ba bota na kaisu te biloko bango bazo memela biso ba ndi ba chuba chuba biso mais nyoso na complicité ya chilombo parce que mikolo na moni distraction koti makasi tozo posa na kolobila makamba ba vaccin ba ndiko na biso parce que bato wana ba changer projet na bango te Bill Gates a déterminé à exterminer une partie à Batou, ya monde. Toleki est belé selon yé. Bible lobi multipliez-vous, ya lobi faut ya ko soustraire monde. Batou. Bandeko. Makambo oyo bango azo préparer na mboka wana, eza pire génocide ko leka même oyo ya Minduki otozo belé. Oyo esko eza génocide moya calme et accordé et accepté par ba soi-disant ba président na bino wana. Bamboka tu eboyi ba vaccin wana mais tala kana mboka na biso nde ba zone di ma vaccin wana tozo lo babandeko to mobiliser ba bandeko na biso mutu moko azo vaccin wana eza très dangereux parce que docteur na bino wana muyembe po docteur wana a annoncé ki déjà d'ici mois de mai juin ba vaccin ko salema suite nango tozo ebate est-ce que batiki projet na bango wana ou be bazaka na projet na bango wana parce que batika te ko anile projet na bango ça veut dire peuple na biso aza exposé lobi kuna ba vacciner ye ata biso toza na poto bandeko o batika li kuna bandeko baza besoin information et information ko circuler ya mutu na mutu moko na moko na biso nde ekotambu sa information bandeko to mobiliser bandeko na biso makabo ba vaccin eza très dangereux présence ba chinois na mboka o eza tala toza même combien de morts tous les morts, tu vas te confier na kati ya mboka. Oh, tu vas te confier na coronavirus. Virus. Lo kuta, malade ou na Kinshasa te. Malade ou na Congo te na Zaire. Malade ya coronavirus virus te. Na zoi bisa malade ou na te. Parce que to yebi koma to vivra na Afrique. To yebi koma to lala kana Afrique. To yebi koma to sumba biloko. Kuna bazana ba système ba carte bancaire te. Ba système ba transport. Loko na ninge koma awa na Bruxelles les ali. So ki 5 eza na 10 chaises bo tiki ba espace bo okipe ka 5 chaises mais kuna eza bongo te kuna ti lelo ba mataka mo piko plein ça veut dire so ki malade wana ezali bande ko muto obika zata chilo mba uti koleka na hôpital place akenda ikuna to monika ka oh ba to malade oh coronavirus oh baza ko ba muto a malade coronavirus azo bele ya singa biloko akolia oh bande ko mwana eza lokuta po ngana ma ngai coronavirus e beta kingai eloko eza mabe za ko atake gorge poumon eza mabe mais soki bomoni oyo baza kuna na Kinshasa bato coronavirus ba osenga bali ka 3 fois aza maladi te baza mutu moko maladi aza na hôpital wana te eza kopi ya chilombo bandeko eza kopi ya chilombo to CDT to tia pression chilombo alingi ba vacciner peuple wana po basi balie mbongo distraction ye makasi
Lobi kuna ba leve moto boy. Lobi kuna ba leve moto. Lobi kuna ba kanga boy. Na makambo a kamere. Mais entre temps, makam na ba désordre tout. Oh, yonga na uchi kusola mande kuna biso ya ovira. Avant, lobi. Nemi mwilani. Aza kosala recrutement. Nemi mwilani ya sea pesi ba mbongo ba jene bele. Ya kote ya ba ovira. Ba, ba nini. Ba koma ba fizi. Baza koze la déconfiner bango, ba frontière fungwa mapo, ba kati sa ba kende ba frontière, ba kati sa place oyo, ba tu yane yomu mwelani, ba si ba pesi mbongo ba okende okutana. Oyo, a partir la ovila ba kupima ba okende na Burundi, a partir la goma ba okende na Rwanda, ba kende okutana kuna, donc bazo prepare, Nemi mwelani, c'est lui qui est en train de financer ça. Parce que les jeunes oyo baza, oyo ba toucha ki mbongo, ya rekritu, baza kolo, baza kwa anu, baza kwa tsuwa na seseke, ba pesi bango mbongo donc ndengeza boy soki kaka ba déconfiner bango ba ko pesa bango ba $100 ba bima oya zana Uvira azana Fizi bani ba ko bima Burundi o baza kote ya Goma bani ba ko bima na Rwanda o ba ko kende okuta wana pi na niveau ya Burundi na Rwanda ba ko kuta ba to ba coordonner o ba yebi ba boy ko yisa place ba ko kende mais ba ke formation ça veut dire ba Rwanda baza ko travailler. Na uti kotanga na journal oya eri. Ba lobi bien bazo confirmer présence ya ba Rwandais. Ce n'est pas que les Rwandais, c'est l'M23 est déjà de retour. M23 est na mboka wa. M23 est ici zongi bande ko na biso. Mais tango tozo mona ba aventure zo de kalika na Kinshasa na eza na ibisi bino lobi to kolela ebele. Parce que ba Rwandais bazo ko travailler bazo ko travailler tout au zo mona ke ba kangi boy ba eza na ngo ba distraction. Et ça, bah, distraction des choses sérieuses se prépare, n'a pas côté tout parce que bitumba eko bima partout. Bitumba eko bima partout. Na katanga, makambo to eki ya ba Zambie, lobi boko mona eko changer ke za armée zambienne te. Et ça qui information ya bete. Makambo to zo mona na o Zaïre. Na kote wana na Ituri. Na o ele, na ba o ele. Lobi kuna eko changer. Makambo ya ba o ya ba Rwanda o bazan ko na pemene ya Goma bandeko to telema to ben chilombo il faut ko bengana ye bandeko chilombo il faut ko bengana ye bandeko na ngai bo limbisa ngai je pense que lumière ko dimle mo amuke parce que il faut na na charger telephone et signaler ngai bo limbisa ngai chilombo aza danger munene na kati ya mboka wana bandeko chilombo aza danger munene na kati ya mboka wana. Makambo ya sérieux ko se préparer. Toya nona ka oya. Soki ya Kabila, soki ni komo nani? Abraham ou bien Isaac. Oyo, mwana kabe comme Abraham, moi Abraham, Isaac, Jacob, je ne sais pas. Mutu gason na deki na ina émission normale. Asale émission comme ba tout ba salaka. Aza fils ya Moses, ça se voit que aza fils ya Moses. Na komone na forum parce que moi na pe avoisa ko kona pa akoko kanape pa papa mususwa mais na ndenge ya elobi aza mwana ya muzee alobi aza mwana ya muzee na na moni eloko mabe alobi wana te bande na moni eloko mabe te ye elobi na ikaka kito sala ADN likambo ADN komi likambo ADN za likambo ya makasi te au contraire et ko faciliter yo kanambe na Janet na Zoé. Comme bato ma finga kabino, likambwane sila. Comme ba finga kabino. Et ko sila, garçon na félicité ye. Aza pena, nini, Congolais ya solo, solo, ça veut dire, katange mungala ya solo. Parce que na sepele tango, lobi soko bako bomanga, mena loba, na koloba. Mais, Janet kanambe, na Zoé, na kanambe. Mais, balingi ba facilité ba dédouane, bino ba longola bino, na makambo ba finga kabino. Mais, adene zana ngo bien, Mondi mana bino kaka, po finga ni mingi. Soki kofuta bino, to kofuta bino. Soki balobika boza bana ya muze. Biso toko ndi mana biso, no to fingi bino mingi. Komo zwa kadija 670 million, e 670 mil par mois, toko misata na 800 mil. Kanambi, toko kutisa na 800 mil. Pona kosenga pardon ya nengi to fingi. Je pense que, garçon na yeko facilite kanambe, na Zoé kanambe, na Janet kanambe, facilite, ya kosala nano to mekanano aden paske, ba fingi bino mingi me bozo banga pe bokomi lokwa bato ayi depeso babanga ka fo nini congrès hein gaswa na lobi na ye abi malibanda bo aleveye
C'est là où maintenant la ligne a posé question. Na batalimbo. Bato oyo ba ko enlever tina ni garçon wana mwana ya Kabila. Bazali bato ya service. Ya renseignement ou bien baza ba milice ya Kanambi. Parce que tant qu'on va enlever mon garçon, on a selon ma dire, na ye, alobi ke ba lingi ba memaye na wapi, na kingakati. Grade, amène-moi un verre, je m'excuse. Amène-moi un verre. Je vais mettre de l'eau là, parce que je suis en train de parler là. Alobi ke tant qu'on va kangi ba lobi ba memaye na kingakati. Oh, bande. Parce que comment service y a renseignement? Oh, yo, toi, ebi ke, ba biro na yango mingi za na gombe. Et comme il est sous le bac, il est service, on a. Bon, lui, il s'en a en tout cas, mal. Service, oh, il y a un gars Ibrahim, son Kabila, on a. Et ça, service, il y a renseignement, oh, il y a Chilombo. Ou bien, et ça, service parallèle, il y a l'homme de Kingakati. Bah, quand il y a un gombe. Bah, service, il y a un gombe, il y a motif final ba kangel to mon yango en tout cas ils a valable ti po kaka asali ka banke en tout cas ya za bana muse et il faut ba sala aden bokangiye. OK ça va il faut tant bolingi bo memaye ye mo kalobaki bo memanga na justice mais bolingi bo kenena kingakati na zoya na bato IDPS ba talimbo po ba répondre ngai sikona na kingakati place balinge ba kende et pas nani soki service o ekanga kiye. Eza service. Ya renseignement, ça veut dire, ya gouvernement Chilombo. Ça veut dire Chilombo, ministre de l'Intérieur, aza au courant, ya bato bakanga ki bato. Est-ce que, nenge gaso na lobi ki bakoma ki na 23h, Chilombo atindi bato ba libere ye. Ba, sko Chilombo aza ki au courant ke service o ekanga eza service na ye, ou bien ça service on ça qui est enlevé qui est parce que wana ba enlevé qui est ba enlevé qui est ba lingi ba kende na kingakati pourquoi Chilombo asalika ka effort c'est le garçon batika garçon wana est-ce que Chilombo asali tout pona ko luka bato ba kangaki na makasi ba lingi ba kende na kingakati ba interroger bango bolinga ba kende na kingakati ko sala nini parce que ba service à renseignement ils a ao est-ce que bato wana ba interpeller bato bakanga ki garçon wana. Po alobi ke Chilombo batinda ki soki major moko aya po ba libere ba. Est-ce que bato oyo bakanga ki garçon ba mandile ba kendele kinga ni tete ba ndekola biso bazaki ebele ba kinwa direction zaki ya kingakati. Est-ce que Chilombo atuni nanu po atinda ki ba libere? Est-ce que a continuer na kolanda banani bakanga ki garçon na banani balenge ba kendele na kingakati? Est-ce que ezalaki enlèvement ou bien ezalaki je ne sais pas ce qui mandat d'amener ce qui je ne sais pas et bakangela ki yenini je pense qu'il fallait quand même ba question se poser na point wana ce qui balinga bakene na kingakati e pa nani ça veut dire école et comme or service il y a renseignement et comme ba milice parce que botiki place au ba bureau ezali place au ba ba institution ezali a minene oyo il faut qu'on kende la moto asali asala kende mabete mi fe ba kende naye mais ba lingi ba zwa direction ya kingakati ça veut dire si je comprends bien kanambe a leva ki atinde ba toa a leve motoana je m'excuse kanambe atinde ba a leve motoana est-ce que ndenge za wana Chilombo asali tupo a interpeller ba toana pa lobi na atuna bango nani atinda ki bo a leve motoana parce que ça ce qui déjà, Nini, comment bandi a fait ses adresses naïe. Mais il faut qu'on ait une adresse sur la côte là. Bandi moussous bazakuna. Bandi moussous ou bazakuna. Pour pas passer adresse na bangoisa kingakati. Mais Chilombo, tinda batuba kende na kingakati, ba kende kota. Nani o la tinda pesi or de ba enlevé moi na muse. Pour pas passer adresse na bango. Garçon na lobi beke ba ngeba memena kingakati sabili ba pesi adresse na bango il faut ko tinda ba homme kuna ba militaire ndenge botinda ki mwanda semi
ndenge bokitindaki bakende obeta baarme lour epamba na semi botinda bango na kinga kati mpo bato wana bapesi adresse na bango na kinga kati baaleve moto wana eza enlèvement eza crime eza crime chilombo beton yoloba koza président biso tolingi makambo ya enlèvement ya mwana wana osala tu osala tu kangana bato baalevaki ye comme bango bapesaki balobi na kinga kati nde batindi ba ebalingi bakende tinda batroupe naoyo na kinga kati kuna ekende nano etala nani aza na kinga kati kuna oyo aza kotinda bato baya koaleve bato nayebi te se oyo bandeko nanga bakokomprendre ngai mpo yaka ede taliban kaka nde motu na bango esalaka me biso mito esalaka bato oyo baalevaki motu wana balobi tozokende nao ya kinga kati pourkui pa kokende na siège na bango ya kinga kati kokende kotala nani aza kuna nani oyo azotindaka bato baya koaleve bato toyebisaka bino ke chilombo aza na pouvoir te bato wana babombi te balobi tookende nao kinga kati sabedi kinga kati epesi bango ordre baaleve nite te bato pression ya ndenge makambo etambolaki na media soki ezalaki na butu garso wana ero aza te soki ezalaki na molili garso wana alingaki azala te me bokende kolanda sikoyo na kinga kati me namoni ntano te bataliba botie mpenza do kishasa ekomi molunge tala ndenge lobi bazalaki na lelo mpe lisusu bake lisusu plein na parlema palais du peuple oyo ezalaka eloko ya korespecte bamoto ekomi ebele okanisaki place wana baza kosala bakourse ya bamoto me pourkui boko otia mboka na désordre nde problème eza makambo ya palais du peuple te problème eza président na bino leader na bino asinyaki accord na kanambe ba accord wana nde ezosala ke banki kabondi lelo balingi nayebi te soki banini ba desitue déjà mais normalement bazokende déjà parce que lobi déjà na niveau ya parlement nini elekaki déjà je pense que babengaka nini bamotion ba oubien banini ya parlement baplainte oyo bakotisaki elekaki déjà je ne sais pas comment baterme mo etilisaka wana elekaki déjà ndenge eza boye basemaine ezoya nayebi te soki balongoli diama mari kabundi mais normalement mari kabundi ndenge eza wana mosala ezosila donc de plus en plus fcc azolakisa bino ke de quoi il est capable bakodestitue mari kabundi azokende kaka boye azolongwa mosala mais toyebi te bino bataliban ti lelo bozokomprendre kaka te président na bino aza na pouvoir te boyibi ebele lelo nauti kotanga lisusu vidi chimanga moyibi christian chisekedi aza na kati ya dossier ya nini oyo dossier oyo ya sotu moto c'est comme bazoprotege ye parce que voler ancien voler christian chisekedi wana parce que na makambo wana tozomonaka bautanga bata fcc ya nini ya inc ya kamere c'est bien mais ma enquête oyo nile part nano batangi famille ya chisekedi christian chisekedi aza cité na kati kuna aza cité na kati mais dans tout sa peuple lelo na nayoki ke peti ari magi mpe o baaleve ye bandeko ekomi okoma distraction parce que peti ari magi wana bayebi adresse na ye soki baza na ye posa mais bakokonvoke ye bakokonvoke ye yaka na tribunal ose présente pourkui basalaka baspectacle en pleine ville oyo baye kokanga ari magi ekomi baspectacle bandeko ekomi spectacle parce que motu lokola peti ari magi bayebi adresse na ye botindeli convocation baye kozwa esiko banani oyo baza koya koalevaka bato en pleine ville bongo eza banani bokomi kofaire vivre peuple na kobanga ça c'est du terrorisme eza terrorisme oza koterrorize peuple mwana semi ya bouge boye ti masasi ya bobimisi tala baobi bokende sikoyo na katanga bokende sikoyo na katanga kuna armée zambienne ekoti mpenza na bayana na banini eyozela bino bokende kuna le pauvre mwana semi sans arme vie moko fatigue koboy bokotili kuna boyimilie ye bopetipeti ye bokende na katanga kuna mibali bazozela bino bata chilomo
chef suprême na bino soit disant chef suprême chilombo tinda ba troupe et kende kuna na Zambie ekotaki na ba hélicoptère et bombardaki et bombardé na ndenga blagite après ekoti et fandi balobi depuis ekota même atali ça c'est à réplique ça limité mais mboka ya ndenge nini kaka biso de ba beta kabiso kaka ndisu biso de ba fuka misa kabiso mais oyo pays ya ndenge nini tokoza emilie ti wapi chilombo oza no marionette ozo kokelo kote oyeka kwa mbruye bato to bundie bele po to pousser mutwana kende oyeka kwa mbruye sitage ero to linga kero babiso musu dija to komina na babisika musu toza nga ko batininga na esti kuna na kosili sabatu mabe parce na yebi ba rwande soki batikinga na kishasa libanais chinois indien mawana bango ero to linga to koma na travail wana ya kona no donc sokolano ba paya o ba iko o ba moni la peuple na biso mais chilombo zongi si biso na sima mais chilombo okokufa chilombo okokufa yozo kanisa lokola blague o moni kamere li dans ses œuvres muto ko sota o kamere ninga sana azalo kola nini ba kamikaze lari na ye zali deja promesse na ezali aza ko kamiskate après pour ba sacrifier kamere c'est rien oh pour ba sacrifier c'est rien katumba mwake nalo muto aza ki servo ba sacrifier ne nini oyo chilombo ye kwa mbruye situation mais peuple les aïrois tozo ibisa bino ke mboka na biso zo le kana état douleur d'enfantement boye baké kala mingi te mboka na biso zozala libéré muto abanga te nyoso bozo mona wana eza na faveur na biso parce que tango nzambe alinga ka pasola nzela eza kana surtout soki mbule linge beta mupepe yakaka ba donc ba tonner banini boye baké après mbula boye bien des situations ezalaka ki me kotaka ba fleur e botaka yango tozo leka chilombo na bandeko na ye bandeko makambo ya kamere eza rien à voir avec les peuples aïrois. Toko profite na ilo kote tu an eza pona intérêt à ba Rwande. Eza pona intérêt à ba Rwande. Jugement wana justice. Eza intérêt à ba Rwande. Baza kwa mbruye biso. Nyon swana e koko ya gana maboko wa ba Rwande. Kamere bino boka nisi ki aza kuna zazo. Kamera zazo ba te. Kamera ria ki mbongo ye mongo te. Tous ceux là les 25 kawati. Donc yo que belé hein. Mais dans tout ça peuple peuple na biso bo banda ko bo sepelaka. Parce que ceux qui binemi na bino baza ko bunda bino bo sepela. Pour entre bango na bango là où il y a les intérêts en tout cas blague ezalaka te. Ah ba conflit ezalaka blague te. Pour e belé bazolo baké makamboyo. Ouais, il y a des blagues, il y a aussi film ya Rwandais et ça aussi comment ba Rwanda ba luka ba distraire biso ba zwa isu pouvoir problème na bango il faut ba longola chilombo place wana ba placer mutu na bango na uti ko landa image moko merci mingi na PDG Mayala mutatindile nga image wana boza na mita tama en tout cas image moko ezo tambola na bande ko ba oza besoin na ngo ba benganga na 00032466 33 33 52 image wana ezo lakisa ndenge kamere ba osala ba alliance pas accord alliance ye na Félix bande ko Félix a kwa kuli Rebecca Bilonda yaya na aji kwa kula aji kwa kula o nga ndenge na zaboye na kutika ka kamere te soki kamere na lingi na sale loko ifona tuna kamere soki kamere aboyi ngai oya za bezo image wana benga ngala tinde lai boyoka president la biro komazo kwa kula soki kamere alobi loko te ngai na kutika na kotelema donc soki kate kamere atelemi nga pe na telemi soki kamere alobi donc bozo mona ke mboka na biso efandi na ba accord na ba alliance na bango diabolique peuple a souffrir na
Comment tu l'ombo ozoke? Mais ce qui est vrai, ce qui est bien, Bible lobi, la vie et la mort est sur notre langue. Allo, biboy. Ce qui n'a sali ma bé, ce qui n'a trahir, ce qui bobo mangaï, bobo mingaï, bola kilanga ma bé. Amen. Tu l'ombo, amen. Koku fanayo, donc, et kosa la biso ni choute. Après, aux autres qui n'ont pas couffé, au moins, il n'y a pas besoin de la décision, il y a qu'à trahir Suisse. Au propre, il y a l'année de la bino. Au moins, il y a l'année de la bino. Il y a peu de la bino. Parce qu'il y a une caméra. Vous avez la télé, la chemise, la couleur, la pantalon, la couleur, la période. Il y a une période qui date. Donc, vous avez tout le monde. Ceux qui ont la caméra, ils ont souffert. Il y a peu. Il y a peu de la bino. Il y a peu de la bino. Il y a peu de la bino. Tous à distrait et bandeko, l'icamba vaccin, tout là la te passe, parce que le seul pays en Afrique où il y a un vaccin, tout le monde même, tout le monde est expert chinois. Non, les Chinois, il y a un cas où il y a un Chinois, il y a un Américain chinois. Il y a un cas où vacciner. Tous à la déterminer, bandeko, la biso surtout, message où il y a un vaccin, c'est très important à signaler parce que, dans mon équipe, tout toujours là la main. Bato bazoya ba expert bazoya na mboko ezanga maladi. Mboko na biso ezanga maladi te, mais bazoya ko vacciner peuple o ezanga maladi te. Bato ya maladi baza awa na l'Angleterre, na Chine, na États-Unis, na France, na Belgique. O mo ba ko vacciner awa, bazo vacciner awa te. Malinge ko ndeko vacciner muto ezanga na bon moyi, muto ezanga na bonne santé. Peuple zairo to se mobiliser. Chilombo na muyembe wana baza binemi ya peuple na biso. Chilombo na baza ba ennemi ya peuple wana. Peuple wana bande konangai, aza exposé, aza informé te. Aza n'information mon côté, aza na courant te, po aye bake, vaccin wana eza mabe, eza te. Eza te, tango nga lobila ki makambo vaccin wana, eza bato ba na kisha sa la mousou ba confirme ki oui c'est vrai, ke ba vaccinaki. Ba vaccinaki. Bande ko. To mobito se mobilize. Ba distraction o tu bozo mona wana, o ba kangi boye. Kamere na bandeko, eza na avantage na biso. Biso toko ganye. Biso toko ganye. Toko libere mboka wana. Toko libere mboka na tete ot, sa veut dire, biso ba oyo toza fier. So ki tango toko mana mboka wana, mutu na mutu akoloba iloko ni asala ki ndeko nangai, zala aktif na makamu mboka wana yo. Bundela mboka na yo. Bana na biso ifo to tike la bango vi moko ya malamu na moni mama Chantal Malembe alobike amen mboka na yoza libere eko za la libere bandeko na ngai atabo moni ke e yin ke il n'y a pas même l'espoir sache le que Dieu est là Bible lobi eko na bandeko te pe na eglise o wa insi ke na la frère na yeba pe o te amanda Sara za ki na promesse Abraham, pardon, a dit la promesse que moi, si n'y a pas de bota moine. Ah, Jésus a repoussé na kaka. Ti, et pour ça que ça, Abraham a déconné, n'y a pas de bota moine. Ah, Jésus a repoussé na ki par rapport na kubota. Promesse a dit était là. Je pense que na ba aja 80 ans, so ki 90 ans, na Sara, eh, le moko peye a goma no ngumba ma, parce que toi, ebike, zaki, déjà, tant wana zambe, se a diminué bambula ya batu. Na 80 ans déjà mouta komi ou koma moi ba position moko boya kongumba. Est-ce que promesse en Zambé et ngumba ma ki po sara ngumba? Hein? Promesse en Zambé, koma ebisa ki sa Abraham ou kobota. Est-ce que tango sara komi kongumba ma? Est-ce que promesse en Zambé ngumba ma ki? Po, oh, kome moutou tinda ki biswe pa na ya komi kongumba ma, ngape na ngumba mi, non. Sara zon ngumba ma pe promesse ti kara ki tout droit. Biso tozana promesse à libérer mboka wana. Nous sommes fiers de le dire que Dieu est avec nous. C'est pourquoi bon mona kake ba takaka o boke tu es au peuple me président. C'est comme ça ezalaka même na dakati ya désert. Et Moïse a bimisa bana Israël. Mais koko mala ba ramasi ba bimaki. Ba aroban ba bana ba tuné propre. Ba telemela ki eme muto azana vision ya Nzambe. Bato ba lobaka ba kwakula kalokuta bazaka pembeni pembeni naye
biso toza la promesse de Dieu, on va libérer ce peuple. Quel que soit le temps, olembi fanda tika. Olembi fanda tika. Biso toza la promesse. Ata Congo le lonza le koti dollar emati. Promesse na biso dollar emati te. On Congo koti nzala, promesse na biso koti nzala te. O tomoni bitumbe koti na Congo. Bitum na promesse na biso bitumbe koti te. Ça veut dire toza déterminé. Je pense vraiment la même façon nanga ya koloba ke. Nous sommes déterminés de libérer ce peuple. Ce que osa la promesse de Dieu te pour na peuple na ndeko nanga tika okoyo komi la biso charge. Tika okoyo komi la biso poids, okomi la biso pe kilo. Parce que ça combat moko ça spirituel. Bitumba tu ya mabele. Et ça la spirituel, c'est pourquoi bon moni ba mosusu exemple atinde ki bango il faut batambola cette fois na tour ceux qui ya ba ceux qui de Babel, ceux qui donc tout ça exact bitoi tozo vivre lelo na se ya moyo iloka sikeza la kati. O tozo vivre ça parce que toza na époque yo. Mais tango to ko fanda to bato ba koya so ba ko maka Bible ou bien livre ba ko loba ke na Congo pe za ki boyi. Nde ko nanga okamwa te soki omoni zo bunda. Eh omoni kaka eh ba bimi. Et c'est nous, baramasi bazana bango. Mais il y a monde ko bebi sa vision na biso bien promesse na biso. Biso toza na promesse de Dieu, on doit libérer ce pays. Et Dieu se cache toujours dans les faibles, ça ne faut pas oublier. Nzambe azaka toujours na ba courager loko la biso. On va y arriver. Parce que belé ba komi affaibli, belé ba komi pe, et belé ba lembi. Papa Eza combat moko soko za appelé te et okomona ngo kilo place à 40 jours babeta 40 ans po ebele ba bazokanisa ke o boboke tuna eso ba baza ko bloquer comme bandeko te yondo komi na problème sikoyo. Nous sommes toujours déterminés avec vision ya libération ya mboka. Tout ça déterminé. C'est normal, parce que ceux qui basent bateau, babima canaba, basa bilobé la pembe na ote babimite, ça veut dire Bible aussi. Mais Bible et lobby, bako combattre bino. Mille bako kwe akoto dimi kote. Combien de combattants au bakwei? Bandeko, ceux qui ont yébiki ozali vrai combattant. Kota la te o Félix, a sali loi boy. Félix a changé ministre boy. Tiana moutou na yo. Donc, il y aura un changement et nous, le changement, c'est nous. Le changement, c'est nous. Ceux qui ont mis l'ongo là, Bisso. Zambia a besoin de bateau basa la foi. Sa foi avec les œuvres. Nous parlons, nous avons la foi et nous sommes en train de travailler. Le Congo sera libéré avec les hommes que Dieu les a appelés pour libérer ce pays. Boka makate soki moni batumusu. Non. Neti biso to sepelaka. To sepela to bi ah Nzambe a bimisi. Nzambe a zoko ipa, zoko ikala. To banda bino moko bozo ki sa 2011. To zala combien? To zala combien? Batumbo basala ba science soki nini medical soki medicine nini. Boyebi bino moko. Medicine soki nini. Soki mwasi na mbali ba se couple. Kursi ma yezaka ibele ya. Me moko kande ya komaka. Biso toza batoto kukoma. Dita men. Ma eloko komba o eza facilite. Eza pona batoyo. Oyo nzambia benga bango te. Oko kota neloko ya yote. Oko yo komi la bato. Kilo. Nzambia zemi sabana ba Israel. Ba Egyptian bozo mona lobe o mona bango te. Biso pe toza ko yibisa bino ke ba kanambiste na ba Tshisekedi te bozo mona boko mona bango di soute ba ndeko na ngai. Le problème c'est la détermination et détermination ya ko fabriquer te okoya ko zika parce que détermination oyo eza accompagné na puissance de Dieu. Papa yo bino moko bozo atana ba media bomona ke batonini o bazaka déterminé batonini balé batonini bala musaka
batonini oyo ata bo combattre bango bozomona ke baza toujours au service du peuple. Dit amen. Mboka wana ekozala libéré. Nzala bozomona na mboka wana ekosila. Bato bakobima bakende osenga exil pa na biso. Bato bakoya kosenga exil pa na bana na biso bakokoma lobi mikonzi kuna bakomi kotuna kosambisa bato na immigration oye kosala nini. Bana na biso. Soki mwana na yo yo lingi kobunda te, ça veut dire mwana na yo yebake ye akozala muumbu ya baninga. Me bana na biso toza kobunda mabele po bazonga lobi kuna bakoma mikonzi soki place o biso tokokite. Lelo boke chose na raison. Boko finga o français ayebi français te. O, mais kende siko a préparer bana na ipona lobi. A préparer bana lobi tango biso to libere mboka. Ba mosusu ne bazabo ba koza même na passe ya kopusa na même pembe na biso. Parce que Dieu est juste. Nzambe amona kanani asali nini, nani azosala nini. Okoya ko tricher te na kati ya bénédiction obunda te. Ozo obunda kana mutema mabe oko tricher te ko lekate ndeko na ngai. Na ebike ba te ya kinga ndeko na ngai soko moni mutana grâce de Dieu ko combattre ete. Ko combattre ete pambola ye ba mama ba papa bo benga pe po tina ata ba mbongo. Ni pambole na bine ko ya dit amen. Soki bo moni ba twana grâce à Nzambe bo combattre bango te. Oko kufa liwa penza ya ko miso polela. Biso tozana eloko ya nza eloko ya nza eloko ezali awo eloko soko soli na bokechu akoyebisa yoke nzambe alobela nga boye na mona boye nga soko soli na ngai nakoyebisa ke ngai nzambe me nakoyebisa yo te po e likolo akoloba bandoto Joseph il a été combattu ti bainga ba boma ye ndewala nga koloba bandoto na ote. Eh, biso msuto wana ba promesse oyo nzambe apesa biso to mona pona mboka wana. C'est pourquoi bomoni ke vision na biso na ba tumusu ekeseni. Ekeseni mboka ni fo ezala libere. Peuple na biso lobi ako vivre bien. Mais pour vivre bien, il faut ba ton nzambe benga bango ba libere peuple wana. Parce que c'est lui qui l'on qui donne le quoi? Le vision donne aussi la provision. Soit ki nzambe apesa vision te, ndeko nga provision ko pesa te. Même maloba tozo loba, tout c'est Dieu. C'est Dieu. Il y a un mot qui est un mot qui est un mot qui parce que ça ne vient pas de nous. Il faut combattre les gens. Le problème, c'est ce qui est en moi qui est fort. Il faut souffrir. Il faut souffrir. Nous sommes appelés à délibérer ce pays. Et on va y arriver. Dieu est avec nous. Bandeko, nzambe aza na biso. Me, makambo na za koloba lelo awa. Eza te na za koloba pona ba. Eza message ya ba oyo ba. Ba vrai kombata en esprit. Parce que le combat e banda lelo te. Même Bible yo ba tu batanda. Okumona ki yafike de kombata, de kombata, de Jefté, de Gédéon. Babunda. Babunda. E so ki botani bo omona ki. Ba tulokula ba Jefté, ba Gédéon. Basa ki na ba masolo mosusu ya basi ya ndumba, mosusu ba boga ki na famille na ye, mosusu ba neglija ki, ki save ke lelo bo kechu mobete ni bunda ako koma, nengi ako miwana. Petetre bino bo mwona mwona miso na bino, ya bo moto bo zaga na miso na bino, bo utara bo kechu boye, ah, mutabeta swede swede. Eh, lobi na kishasa na kona wemisi yonde kona ngayi, okopusa na pemeni ya bo kechu te. Okopusa na kate. Bozo boko, ata via mutu ko te abino te via mutu yangana no boyebi yango bien te mitozo anano bokecho ki ete on en public star abomba kana epete alala libanda tokolo bakana teme ki marque ya shege est-ce que eko te abino te ke nzambe za kozwa mutu moko boye donc azo koma phénomène. Mais yo telema okomi okombattre bato. Okokufa miso ako telema. Ndeko nanga okokufa. Ezo te abino te memba via. Yanga po, yanga na boyebi yango te.
Mais nga moko na yipi place on a outa, nenge na zali na place on a zo kende, nenge na zali, na o sentir ke, eloko e zali a. Eloko. Eloko an zambe e zali. Me naza kote akana muto bo yebi, bo kechu. Eske vina ye kote a bino teke, muto yo, asan eloko mo an zambe. O mwe o akompanye bo kechu, o zo kombatre ye. Eh, ndengo nangaye, ba kombatra ka muto atan eloko an zambe te, te, ba kombataka yete. Ba kombataka yete, biso nile toza bo yende kwa langaye, nous sommes appelés à libérer ce peuple. Soki bino mokan zake, toko yana ba sekre na biso makambo, to sara, to yako yibi sabino hao, boko uze la tro, ne bo ye bakaka, na ba o nyoso bazana espri ya bitu mbabo ye bake, biso ba ndeko na bino, to lo bakaka kate. To la takape ba kravati, toke kosola, to negosye. Kaka ndenge chilo mbwa teki mboka na ba négociation, nous on veut récupérer aussi les pays avec des négociations. Dites amen. Mboka wane vous a libéré bande bolangai. Omani chilo mbwa na. Il fallait qu'il va bima batu wana basakani na nation na tamulai. Basakani na pep ba iskroke pep na tamulai. Nzambia yoke ni bisoma. Boko sepe la teke nzambia za mwenene. Bongo soki mboka wane za laka libéré la bachis Felix wana. Mais pourquoi mon agam mutumo ko embrouiller kaba situation bozako bunda pour na développement mutumo abimakaka oh biso oh, la fille unique la fille de l'opposition mais nzambe abimise le bino nzambe abimise le bino alobi tala boko kota boyete muto akoya ko embrouiller de ba parti na bango ko embrouiller développement tikana na bimise le bomo nai il faut tous se la mandeko. Pasi na yo apoto ezanga mutu na sali po uzana po muti. Komba izako umela, ezanga te. Ezanga te. Solo mwoni ma poso ezo ngengo. Kanisi ke, oyo ndia zona mbongo embele koleka te. Piaka. Mama fatu ilunga, yo mwoko mutatili angama wambongo, mama fatu ilunga. Ye meka mema yeba ake, tika lati de la soda. Okoyo bomanga pamba me eloko ngana ko ibisa okaka ndeko nangai de Congo sera libéré na bato baza appelé ya ko libérer mboka eza mutu nyoso te soko moni mutu azana eloko ya nzambe ko combattre et soutenir ye makam chilo mbona kanambe boko mona kabango lisusu te histoire na bango ezo sila kala mingi te dit amen ndeko nangai bolo ba amen na ibisi bino ke histoire na bango ezo sila kala mingi te. Parce que na miso ya bato oyo baza bato oyo o nzambe ya pie bango grâce wana te bazo mona kaka ke ah kanambe ah isa pasi kopikula biso tobito kopikula ye toko omoni kaka ndenge maladie ya coronavirus e kombruer compliquer bato et confondre même ba scientifique. C'est comme ça même libération mboka ne ko confondre monde entier ba ko kama banani ba libérer mboka wana même ba o ba tcha biso bakane ba koza la surprise. Bako za la sirpri na bato ba libere mboka wana. Dit amen. De ulangai. Ko dekouraje te. Soko za kombatant, kombatante. Quel que soit. Likolo yindi. Félix a salibo. Kabila salibo. Yo tia na moutou na. Na Félix. Na Kanambe. Na Zoé. Toko benga na bango. Toko kanga bango. Elo kwa sikaiza na mokilo te. Makambo tomona kana mokilo. Barwa ya kala bakangama. Bakanga bango. Tolonga nano Bible. Soki Kadhafi ya longwa. Muzek nani? Mobutu akenda. Saddam akenda. Bongo nde chilombo oyo. Aza meme populaire na mutu na ye oyo. Aza na sima na ye. Merci mingi na mwona. Mwoni ba amen ezo bimao. Bande koboza la sir na nzambe utosamu. Boza la sir na nzambe na biso. Nzambe na yo pe. Oya kila ni kolope na se. Yo kanisi nzambe. Tota anoba maladi ya koronga virisho eleke bene. Men nzambe azo bate la biso kaka. Yo kanisi nzambe eza azaro la muki kabo yukomi kolobe ya maka mwamboka. Kolobe ya maka mwamboka. Yo kanisi eza na effort fizik na yo. Po lingi koloba. Soki nzambe alingi ya kanga munoko na yo. Kangi ya mo. Bukila mokito weki. Bukila.
soko moni nzambe azo la musa biso. E nzambe za bezo ya ba akter. E biso toza la grâce ya nzambe toza ba akter ya mbo kawana. De wala ngayi. Nous sommes des actes. Nzambe nga ba feneate ofanda ka boye. Ba moni la. Mais Bible même ya mou. Na ken accepte pas que personne marche sur ta tête. Bible, je vois mon temps à l'école à mon mais les Congolais, surtout la diaspora, basi bandima na bango, afin d'en aller à capo, depuis ton bandai kobunda, tile l'eau et l'autre côté, ngaï na fondima te chilombo, ata soki, ata mati, aza président na ngaïte, kanambe, il faut baza, il faut ko benga na bango, parce que baza, selon volonté à peuple te. Baza, selon volonté à peuple te. Toko gagne. Dekolangai toko gagne. Tia elike pa nzambe. Sala par na yo. Ngape no sala par na ngai. Men zambe ne mutako yako silisa yamu. Na mweke soki batuana bazwa ki pouvoir na voie normal. Na mweke soki batuana baza ko traite batu bien, batu azo lia bien, bazo beneficie na nyonso. Na mweke depi kanambe azawana asopa makila de. Mais ceux so qui pouvoir na bango ils aiment moins bien sur pendant qu'il a y a pas qu'ils en a ils en a ma capacité à résister devant la juste quand on va tomber bien la biseau la juste tous à la juste pas selon selon la grâce de Dieu ils ont selon ma œuvre na yote on a les on a ça qui le soumet oh yo yebi dit amen merci Mingena. Jean-Paul Baye, en tout cas, merci, en tout cas, na pesi mbote, en tout cas, na ba onyoso ba finga kabanini, biso to ba lider, ato fingi, ezo senga ke, otala oka kame, enjuro ko bete, na biso maboko, me oza apasi opusa en soupe me, la pasi oza trop tard, tozane loko anzambe, el loko ezane. Merci mingi la Claude Mbayo, en tout cas, na pesi mbote, merci na ba ndekutu wa koti, donc ce qui moi remerciement au comité moi bango kombo e mata otoko ka ko partager bo soutena ka pe bato ba bunda bo soutena ka ba pasteur obuchila ki ba elika bazo la kisabino de nzete ba lise ke munzete na nzete ola ki safru na mo ero mo ko fandi bo zata lo mama fatu ilunga antuka na izate na oflate ila kwa mama Fatou Ilunga, ila mwa Fandi Boye, na mama Niki na pesi ombote na Suisse, e mama Anto na pesi ombote na na Allemagne na pesi ombote. Kopwa? Ila wa mama Obazaka, er moko, wa Fandi Boye, abengi, alabimba, mande antuka, mdekonangai, mwa kelke chose, bozae bele ba mama, oyo antuka ba kombo pe kimi ngai, merci mingi na nyoso busaka kona biso, merci mingi na Zizi na ya Gaze, et kuchu moyo ngo atuka merci mingi mes condoléances na mona ki luto na biso bobande ko za zane mingi atuka tika ki biso moko ibika ba situation to na ngo mes condoléances mingi ibike ngana bokicho to zanga na matanga te Pierre Kinkela Mavinga atuka merci mingi atuka na moni o partager vidéo merci mingi atuka Chantal Malembe mvuto atuka merci mingi ba oyo balingi bazwa image ya ndenge ba yoka ndenge chilomba zo sala ba alliance na ina kamere komaza ko kwakola apesi nyoso kamere bo frère nangai bo benyi ngai na 00324663352 merci mingi en tout cas bande konangai na mwendo wa bengi pasta mais en tout cas mama zizina ya guys nango poiza komba to salaka eza parfois omona moto yesho parfois ote kamere la sabatoke komba to sala eza ya nzambe ou ba pasteur ou bino vochira ki elikia, bino moko bomoni deja ba respecte ba un mètre te. Ba respecte ba un mètre te. Ba lati ba maske te. Tala kaka. Boye kota ou. Donc boye baga ke, esprit anzambe, eza te pase ki ouza koton touka. Non. Samso ate ate, hein. Samso. Ate na eglise te. Men zambe a benga ina domene mosusu sakani bi botu. Ba tutu ba benga bango po ba te a te. Eh, zan ba tu mousous nzambe a kela bango fizikman ba a fort. Merci mingi en tout cas. Na tiki bino, otika malamu. Nzambe a batela bino. Victoire est certaine. La lutte continue.
Amen.